Mbote na baye nyonso basabone, napesi bino mbote. Babi merci à toi na ndenge bosabona na chaîne na biso, parce que bocomprendre na chaîne ezalaka moko. Merci à toi, merci à toi. Esengo ezalaka na biso na bino, tokabola yango vraiment kaka ndenge ezalaka. Tolamuki na ntongo kaka nde Nzambe alamusaka biso. Message moi na matoi na biso ya mawa, message oyo ya pasi oyo esaliki artiste na biso, comédien wa mboka na biso. Toyebi monde ata ajua banzonzing, ajua bisika nyonso na bagroupe esongolo pakala. Tolamuka na ntongo, tokake Diana aza lisusu te, Diana atiki biso. Donc ndenge na temi liboso na bino, votre humble serviteur Bienvenu Eyali, mokolo mwa mosala na bino, mpo nayebisa bino ye Diana aza lisusu na biso te, Diana atiki biso. Diana abelaki, akutaki hôpital, azwi mpe na temps molai, donc temps molai, temps molai. Donc ndeko na biso artiste, boretenu bien oyo boyebaka Diana. Bato nyonso tu bazalaka na relation na niveau Bangola, Bapoto, partout dans le monde, esika tu bozali, Diana aza lisusu na biso te. Tokolela mpo mpasi eza na motema. Toyebi ke Nzambe mo apesaka. Tokoloba nini? Tokoloba nini? Tokoloba nini? Toza na eloko ya koloba te. Eloko tokoloba, molimo ni mpe maka na kimia, molimo ni mpema na kimia. En plus, Diana aza acteur oyo ajoue temps molai, arepresente mboka na biso, abundeli mboka na biso. Donc aza artiste akanda, artiste akala, artiste abaje te. Tolobako nini? Mpasi na mitema, mais Nzambe apesaka, Nzambe abotolaka. Merci tout oyo bodécouvrir na caméra na ngai ka ndenge ezala. Tobetaki tour na palin, tokoswa mpe na baartiste, tokoswa mpe na niveau palin, comme ça toyeba Diana malade ebandaki ntango nini, Diana umela maladi. Donc ekosala mpena bien bodécouvrir, bomonaka ndenge ezalaka. Tozala mpona bino, tosalaka boulot na biso ndenge ezalaka. Merci. Diana, tomesana boye te. Diana, tomesana ya koswana na telefone, ozala biyaya. Nayebaki okobima te, Joseph. Diana, Diana, nayebaki obima, nayebaki obima. Nayebaki obima te, Joseph, naboki losambo te, wadiana na bapriere. Nzambe na ngai. Diana, eza ata ndoto te, ma chérie. Tomonanaka, tomonanaka koma te, toswanaka ya livrese. Diana, tikibana na nani? Diana, ana yo olingaka Diana, Diana, bana olingaka Diana. Ah, Diana na ngai, makila na ngai, makila na ngai, makila na ngai. Ah. Diana na ngai. Merci à toi. Te boti kotala bilili tobetaki tour na kati ya palin esika wapi Diana Makila kote abotama kote libota na evandaka. Bo retenu bien Diana Makila aza lisu na biso te. Diana Makila atiki biso. Diana Makila abelaki. Abelaki mais tosengaki Nzambe atikela biso toujours ye. Nzambe alobi eza nzela molai ye ngonga na ye ekoki azwi Diana Makila. Bo retenu corps na ye eza bongo na morgue ya Saint Joseph. Donc Diana Makila tokotikala komona ye lisusu te. Mais ndenge balobaka artiste akufaka te mpo misala nde elobaka nde. Kaka ndenge ezalaka zalaka. Napesi bongo merci na baye nyonso bazalaka connecté mpe branché na émission na biso. Kaka ndenge ezalaka. Merci à toi na ndenge bosabona na chaîne na biso. Toza toujours mpo na bino. Oyo eza toujours famille ya Diana.